Moko Katina Bango, Abimi Judas. Voici Barabbas sera crucifié et condamné. Le duo. Donc, si tu ne vois pas, il y a un tel absurde que ma moumoua, ma magamouana, ma babande, ma babande. Ah, là, côté Oyemba. Oui. Maintenant, cette fois-ci, Barabbas sera crucifié et condamné. Makambu bosololi na coulisse. Ya ye ko bima na télévision abandi ko poata yango. Ezalaki na Judas Yuda moko azalaki na kati ya les martyrs. Oya sala bango ba panza maison mère. Frère azalaki déjà n'esprit ya ba leader. Mais alobaki Bible zolo ba chaque chose a son temps. Aboya gago sala orchestre na ye place na comprenant ki ete ezalaki na Judas Yuda moko azalaki na kati ya les martyrs. Oya sala bango ba panza maison mère. Ah! Ezalaki na Yuda moko ya talaku. Yuda wana ya talaku. Yene mutu a provoka balongwa na maison mère. Mingi bakolo batena samane. Cyril Lekina. Bobo zoka nisa yende tata nangai. Tel père, tel fils. Yemo komo fingi bato. Freddy Odimba mo looking guy yemo mo tongi bato Yuda wana ya talaku yene mutu asala ete basala o babengi na kombo ya le martyr ya koko wana rato fena signora oya tata wana pesa bizan de pouvoir na buzoba kakwena mwena mushindo omone na wenza banta baba yemi mongo maya vile. Après kolongwa wana le martyr e panzani kaka Yuda wana salaka jite makasi eloko wana ah kaka Yuda wana salaka jite makasi oya mesela talaku agitation na ye e ko sala ba ye ko kabwana mwana mai Jesus de Niasse le padre frère Gola e sala ki e pasi anya ke ngo band orchestre lobite na go banda boete Koffi Olomide e ko proposer Koffi e ko proposer frère Gola à côté na quartier la terre. Maman il a fallu à Bamako. Maman c'est bon lui. Telle est si qu'à faire na quartier la terre à Zoyemba. Moutounio soit la musicien à quartier la terre à comme mal à l'aise. Chaque maman la mère m'a dit. Y'a de la qui soit plus que mon lima. Mon lima les hommes. Maman lima la lima. Les alibés. Merci pour le terrain gagné. Le padre agitation pour ba moni nzambe à lo yembo à côté li bango na kati mbala moko Koffi Olomide asili ka lobi bana na nganyo so bazar na quartier la terre ba yembo lenga ba nzemu na monotonie pour toi j'ai tout donné mais toi t'as tout gâché. Eh la Nazo bandeli sa banzembu. Ba bandela nzembu ya Sylvie. Sylvie wa wa wa. Sylvie wa wa wa. Eshaï. Sylvie a Jericola. Jérôme Tingia. Babela maboma na kati ya quartier la terre. Ba nga ba bua ke la fere maladi. Ba nga ba bomi sa fere. Koffi Olomide bandeli sa banzembu nyoso na kati ya quartier la terre. Bazala agité Koffi témoin. Sylvie wa wa wa. Sylvie Abeli Boma. Frère Gola na singlé moko a pembe. Azoué mana katia ba danseuse. Vraiment épaisse qui kito ko makasi. Mais arrivé na yé faire akokaki jalousie wana te. Po faire akokako vanda et sika ba yini bazate. Na écouter la vie à faire. Banda fera banda tikino lelo bitumba nyoso fera zokuta nango ezaka mbongo na ye bolingo nanga na Yesu we bolingo ya sukateo o bolingo nanga na Yesu we bolingo ya sukateo ababeta ki e ponanga e bakanga ki e ponanga o basinga ki e ponanga Allah
côté de fait. Mathieu, zala connecté nanga siko. Ok. Nabi zala connecté nanga i. Évitez distraction. Erango to beba naka. Évitez distraction. Oyebe lenge mission na yo. Beta nene logo anata des fois bon sa voix. Ok. Bongi sa no voix. Ok, ezali, ezali. Ah! Faut bongi sa voix. Ah, papa. Et nous qu'on a eu moko funa bon de la gayo. Faire azala soin. Mais c'est un clic qui a battu mon gobe vanda, ba futa biso ba mbongo poto lo ba faire azala salité. Ah! Et c'est un clic qui a battu mon gobe vanda, ba laisse biso mbongo poto lo ba faire azala salité. Faire azala na bandaku. Plus de 15 maisons en République ya Kinshasa ou ya Congo. Ah! Mais ils ont abattu, ils ont laissé les gens pour que faire ça locataire. Tout est tout là. Ils ont un mapangu, place telle, mais il est là. Tu es un peu sous suite. Ils ont qui a location. Ah! Ils ont qui a location. Continue à faire ça, Zamba balobi na Zamba wana soko bimi. Oza mobali. Yaya. Na faire Zamba wana, na mona bibemba ba chinois. Eloko wana. Ah! Na mona bibembe ya bendie eloko wana. Ah! Na mona bibembe ya ba noir ya mindele ya batu nyonso. Me loko ezo kamusangai bibembe tandami ya batu o makase sila kya zo kwa siko tambola te azu fievo na nzela pokuna na zamba wana. Soki bozo kota bobo bima Panama ozolanda bobo bima na Panama ezalaka boye très difficile batu bakene tasi nzela makolo ba yebi. Mais si vous êtes là, Bibembe Koufi, Lyon a goleka. Banyama Nyon soba zoleka. Mais l'ouge zo kam sangaï, Egla Zolia Bibembe. Ah! Egla Zolia Bibembe. Ah! Egla Zolia Bibembe. Galobi, oh, Nyama waza compliqué, hein? Nenye ni ba Lyon ba leki, ba elefant ba leki, mais Egla Lia Bibembe. Egla soka zo tambola. Alukie bembe na zamba wana Amazonie ya golia. Amoni ni ya magolia zate. So akute na nye, egla lia kana nye. Ah! Egla lia kana nye. Na yebi ni ya mamoko na moko na mboka oyo papa. Ngana mona egla kangi drone. Ay! Bana poto, bana ya Paris, bana ya mokili mobimba. Restaurant chez Djonga. Hey yeah! Restaurant chez Djonga. Nouvelle formule. Oye ye li sous na makambu ya sika. C'est-à-dire que awa ba fandi sa akei na niveau ya deux fois te. Surtout que bazali na ba service ya elengi. Awa soko koti. Bazali na plus de 80 places assises. Mais kote ya bilubu, enga ye. Awa ba fandi sa spécialité ya bilubu nyonso. Eza l'Africain. To européen. Kasi. Pona ba Congolais, fanda na onye po awa, okolia po kukata mousapi. Yo mouton gosa sa fête anniversaire. Baptême, mariage, conférence, tore nyo mokoboye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo, ba fandi sa masolo tu, joli kitoko na service ya kalite. Pona bilubu elamba maka awa, yo mouton lingosa la emporte. Ndengo sali commande kaka sikoyo, balambe liyo, mbalamoro mbalamoko, pe oziangoza mubimba. Restaurant chez Djonga, ezo fongoma tous les jours. Du lundi au dimanche, 7 jours sur 7, à partir ya 8h ngingo, Ozamo Bimba. Oyo, adresse Nango Ezwami na 4e rue. François, Villon, 94 230 Cachan. Bona bato, Oyo, Wenibosala, commande, ton réservation. Okoyoko benga na numéro ya téléphone Oyo. Malolo. Oui, frère, ma vie Chonga. Futur. Hein? Nous te reçois la 50 boîtes. La Katakin, c'est John Masker. Restaurant chez Djonga. Yangonde fandi sibi lubutu. Awa nakati ya Paris pe na mokili mobimba. Eukan. Ah oui! Kotonga na facilité na République démocratique du Congo. Oui, eza possible grâce ya Congo Global Construction. Oyo ezali agence expert na magambotali construction. Ma kambuo, o tindela ki mwa na tata mwa simbongo, aliaki, o kuze mwa ki mwa na mwa construction, e sili la,
grâce à Congo Global Construction. Oyo, aye na ba solution pour nous faciliter na bino nyoso. Ma kambotali construction et salema na facilité nyoso. Ba tien à disposition na bino nyoso ya construction veut dire. Oza na terrain, olingi basale la yo, plan ya ndaku, contacte bango. O construction, so kyo kotonga malembe malembe venir par étape, o bandi na fondation, o silici, o évaluer. O beti élévation, évaluer. O matiti na makambotali batol, si manayango, o antame makambotali finition, bango bazali expert nango. Basala kabongo, conception ya ba plan, étude ya terrain, étude topographique, bazali pe kosa la expertise na contre-expertise, bazali kosa la projet, devis, plan P, bazali pe kofinance, ozali na terrain na yo, ozoluka ba partenaire pour ba financer, bazali la ba partenaire s'il vous plaît, bazala ka plomberie, électricité, topographie, plan d'assainissement et ba ville, plan d'aménagement, plan urbanistique, ezali ko betama. Dada, okoki kozala na Congo Brazzaville, ozana mikili ya poto, na Angola, na Afrique nyoso, contacté Congo Global Construction. Ezwami na Kinshasa, na Avenue de la Nation numéro 11, na Kinshasa Gombe, na sima ya galerie présidentielle, oza Mobimba. Ekeyo! Yoka Quadra. C'est moi Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais, et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oeza 12D, Oeza 13, Neo Tam Tam Nde, Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure, Bossia Moka. Jacques Pemba, Angile, l'expérience de la vie. Restaurant Boutalombi na Château Rouge. Dada Kikambala, Chris Makema. François Zeloufalo, Bosanze Tamila Elka. Akayo Matonga, Kamako Kolobaya, Kakitongwe Sala Moussala. Mabea Mila, Eleni Sena Moussaka. François Zeloufalo. Alegria Makaya Nelly Monduka. François Zeloufalo, Bosanze Tamila Elka. Junior Hero. Mesdames et messieurs, merci d'avoir choisi votre émission PC La Plus Plus, toujours présentée par Mathieu Bonché 001, Mathieu Bonché char de la jeunesse congolaise. Mathieu Bonché face à l'ITEA, Kanda frappe n'allez frappe n'a retour, Moutakala Nankoulou. Avec lui, on va parler par rapport à l'actualité musicale congolaise. Merci beaucoup à tout le monde parce qu'on est déjà en direct sur Elengia Congo Télévision. Merci beaucoup à notre site qui est Elengia Congo et pourquoi pas votre émission PC La Plus Plus, émission à Maître Serge Mundu. Oya Lingara Mingi, émission et à les jeunes lions. Mavemba, pété pété, donc Nzembo va dédier, pas ya
artiste matadien, donc ils ont appelé succès matadien, donc merci beaucoup et merci à Yassamkou pour le nécessaire. Mandela Weston patron, merci beaucoup. À la joie Amado Pichuna femme très forte et pourquoi pas topé sa beauté. Naya Odilom Mpuya, bienvenue Vangasele, Iget Bakika, Yunishe Banze, la fleur du jour, femme intelligente. Mokonzi Abagence, tout na kata Belgique, na pesio bambote belé. Merci beaucoup à tout le monde, mesdames et messieurs. Moi, c'est Mathieu Bonchet, 001, sans polémique, sans parti pris. Toujours au milieu du village. On est là pour bien travailler, toujours à Lengia Congo Télévision. Merci à Nadine Ilodi Antibal, maman la Julia Rotel Abisso. Et pourquoi pas, topé sa mbote na balandi, nyoso batal Arabisso. Kaska Sereka Poison, merci à vous. Merci à Trésor Mouchi, Fondation Mouchi. Merci à Docteur Pito Kamana, depuis Luanda, à Kotala Biso. Moutakala Nankolo, Oyoboko Luka, Oyoboko Luka Bomona, je suis avec lui. Santé na Yoboni. Voilà, je suis Goldberg de YouTube. Et Loko Wana. Je suis Goldberg de YouTube. Tata Pambola Yo Mathieu Bonché. Na émission na ya pesa la plus permettre nga na zo benga mikolo yo oza RTNC1 ya YouTube. Oza RTNC1 ya YouTube. Parce que na zo sala ka émission moko et tumimboka mobimba. Na zo sala ka émission moko na tumimboka mobimba. Ngai na linga ka batu lokola bino. Pose na nge za nini? Il y a information, il y a ma kambo ngana ko loba et tambola mokili mobimba pe ba congolais ba yoka pe ba yeba posa nanga eza nini. Bonne année na bande ko na biso nyonso ba congolais oyo tokoti na bango 2023 mikolo eza kaka soto kutene mutu batu bazotuna ya boni yo po koti nga pe na koti. Babiso ba oyo ezala ki passe pour ton kota. Po ba préparer ba bomanga na bandenge nyonso. Po batika la kosala succès. Nzamba lobite mutagala yo kufa lelote. Je suis un contre tous. Mutagala na kolo frappe na le frappe na retour. Mathieu Bonché tata pambola yo. Pe a pambo l'émission na yo. Nandimi yo, oza un bon journaliste. Nandimi yo, oza pene un bon journaliste. Nanzela na yo, nana panzi analyse. Nanzela na yo, na limu isi ba misusu. Baya na tevet. Na ebi sakibino impact eko sila. Mwana na moto. Balali sakaye na kachote. Mathieu Bonché, oza wapi. Mwana na mutu, balali sage na kachote. Na kota kacho po na bango, na kota makala po na bango. Ba sabote nga yi, ba mwana nga naza nye. Eloko pamba, eloko atina te. Mene ebi saka bino, soki na bimi, mabele ko ningana. Landa. Page publicitaire. Ok. To banana. Page publicitaire. To banana na Eric. To banana. T'es yo annoncé déjà pour page publicitaire, publicitaire mesdames et messieurs. Donc aux an a clip. Aux an de pite ou ebana te. Espace yango. RTNC. Aux appena activité na yo salaka. Lokola nou Yunishi Banze. Lokola Yunishi Banze. La fleur du jour. Na katia Belgique. Azana boutique. Oye zo teke la biso nyonso ya manje ya ko lia. Wane pa Yunishi Banze. Azana boutique de biema bino batubalula sapologi. Luka Yunishi Banze na kati ya Belgique na Aloste. C'est-à-dire, ozana posa osala ba transfer ya mbongo pona otinde la bandeko na yo. Kene na Belgique. Yo muto vandaka na kati ya Belgique. Ko kende lisu na Belgique te. Loko lo vandaka na kati ya Belgique. Kende kaka na Aloste. Tuna boutique Yunishi Banzeza wapi. La fleur du jour, femme intelligente. Yenda zo sepelisa biso kuno kosala Ria, Western Union, Monogram, okosala o nyonso za nango posa et pa Yunishi Banze
Banze full service. Tata Pambola Yunushi Banze, bisika bisouamio. Deuxième publicité. ADG Eric Mwamba. Agence de voyage Yassir. Eric Travel. Eric Travel. Bandeko. Le 13, il y a moins Oyo, car tu as le 13 janvier Oyo, n'a confirmé le lion tranquille ADG Eric Mwamba. Azama Kassipe, a yebi visa. A la la kana visa. A la mouka kana visa. Bandeko. Otika mwasi awa na bano kuka kobenda bangote. Moza na mbongono na maboko. Otika fiancé na yo awa. Memi na musika olinga fi moko ya journaliste yete. Ah! Olinga garçon moko ya YouTube kuka kobenda yete. ADG Eric Mwamba lobi. Aye na solution. Bandeko, nazana deux visas. Ya Turquie na ya Schengen. Elogo wana. Ah! Nazana deux visas ya Turquie na ya Schengen. Oyo na zui yango na maboko ya ADG Eric Mwamba. Yoka siko batu bako yambangai na kati ya Tirki. Mutu na yoti, Papi Kadiata. Kadiata, le jeune manager. Le jeune manager. Mm. Papi Kadiata, tata pambola yo, yenda ko yambangai manager international. Landry Bola Cargo, ya Marta Bola, tata pambola yo. Bienvenue Swele. Swele. Swele, bienvenue. Wana batu asika, protégé. Mm. Po ba ebi singa babi kunande lamba. Ah! Balobi kunande lamba. Bande ko bilamba pele ka mingi tena ko lia bilamba de. Namwe pakola. Papa. Oye bi keso toni sipe bilamba nanda ko bampese ba okote la yoti. Mais elamba pesa mabete fona bi masu na miso abato. Boutique sina mwana bandale. Fo batela ye. Valimba la cargo tata pambola yo. Michaud Darman nzoko boîte de nuit. Boîte de nuit plus 243 de Istanbul. DJ Sabin de Istanbul tata pambola yo. Brenda Luana fille de chance de Istanbul tata pambola yo. Ah Judith Mavungu. Judith Mavungu. Tata pambola yo. Kenny boutique fashion tata pambola yo. HP Redo Mwane Laka tata pambola yo. Nabo Sanité Edgar Business Class tata pambola yo. Edgar Business Class na bo sanité tala na ebisio tirkeza bouge pardon yaya na ko omuni makam na bengisela kio na ko lobangoti na suka landa merveille mungwanza na kati ya Istanbul merveille mungwanza papi mosengo na kati ya Istanbul na tirki tata pambola yo levis garçon lolendo tata pop garçon lolendo levis tata lamba Julia Moda na plank na palanka Luanda tata pambola yo ambassadeur Nzambe ya Moucheteri héritier Langa wana bato bakoyambanga na kati ya Turquie merci publicité suki wana tata pambola yo tata pambola ngai mutakala na kolo na ebike bientôt loza na Istanbul mais to solana na Itali. Actualité à musique à Congo et tout le monde qui a eu les gens qui ont eu l'émission, Kolobatro, Kosilika, Yebisabisona, nous. Bagolo, Bazo Talayo, préparation à martyr, Rezo Kendeboni, et puis expliquer Bisona, nous, à un mot, bat pas comprendre, idée à dynastie, y a fait rigola, et ça l'a nini, toi, Zarani. On est très intelligent. Ah! On est très intelligent. Mm. Très belle question. Très bonne question, tata pambola yo. Un contre tous, Goldberg de YouTube. Trouble mon que continue à minute on a mboka. On a copa pour le lango penza batou. Bien sous ton église. C'est bien moi un contre tous. Moutoua panza analyse. Ah! Atika analyse na défaut. Moutakala nan kolo frappe na le frappe na retour. Na ko bete batolo lengon na papolo na nyati yo. Na kwensi yo. Au côté de l'hôpital, Mathieu, Zala connecté dans la Siko. Ok. Nabi Zala connecté dans la Siko. Évitez distraction. Erango to beba naka. Évitez distraction. Oyebe l'enge mission na yo. Beta nan le loko anata de fois bongi sa voix. Ok. Bongi sa non voix. Ok, Ezali, Ezali. Ah! Batou bazo sa voix. Ah! Faut bongi sa voix. Papa. Et loko na yomoko fona bonde la kayo. Yengwane kanyimbokati. Hein? Na bonde le ponani. Et le quoi, c'est le quoi, toujours t'as mon angel, le quoi, zata, ta caméra, zate, mokile kamoga, tchaka, no kaka, ah, ah,
et on peut s'agiter. Idée à Jésus de nuancer le Padre Moto Ayambo. Faire à Zamouté Mamalamou. Hein? Faire à Zamouté Mamalamou. Nanini. Faire à Zamusicien Oyo. D'abord, premièrement, à Bimisabiloko. Faire à Zala soin. Mais un clic qui a battu mon goba vanda. Ba futa biso ba mbongo poto lo ba fer aza salité. Ah! Eza na clique ya ba tumongo ba vanda ba lesse biso mbongo poto lo ba fer aza salité. Fer aza na bandaku. Plus de 15 maisons na République ya Kinshasa ou ya Congo. Ah! Mais eza na ba tu ba lesse biso mbongo poto lo ba ke fer aza locataire. Ah! Landa biloko yo. Olia ki? Ba tout à tolo, bazana ma pangu, place tel, meti le lo, toye bagali sou suite inangote. Ezala ki ya location. Ah! Ezala ki ya location. Bisho peto louaga yango ba flat hotel. Na koti na beti mwa des semaines, na koti pe batou, a ezaba papa nangayi. A ezaba nangayi, lobi na kimi batikali ko teke sikango. Ide ya dynastique. Lelo bandeko bo fongola mato ibo yoka. Bo yoka ide ya dynastique. Ide ya dynastique eza nenge nini? Miziki na Congo etika la kikaka na maboko ya Fere Gola, Jesu de Nias le Padre. Moto ayambo. Fere ekote la lobite. Toza ebele. Naba ninga na nga naba ndeko na ngai. To soufra pe na bango. Nazo ko se souvenir faire alinganga makamwa nzambe kala bavandi na bande ko na ye ah tresi mutazanga kabiloko te soa ko balancer so pa ko balancer na yebite bazo yemba telema Yesu Kristo azali ko ya yo kasko faire place a che akoyelelo avwe na ko yemba ozomona faire yemi. Akanisi ebela lobite. Fona se la dynastique. Namona ba musicien na République oyo. C'est un bon chanteur. Mazaga loko so mbongo te. Ah! Fere Gola. Fere Gola c'est un bon chanteur. Mazamu yibite. Ah! Fere Gola c'est un bon chanteur talentueux à République ya Congo. Mais amemaga makamu mbangu mbangu te. Na peso exemple moko. Après qu'on s'est allé marquer, faire à Zalaki déjà un esprit à ma leader. Mais à l'oba qui Bible, chaque chose a son temps. A Boya Gagosa l'orchestre, n'a place n'a comprenant qui était. Et Zalaki n'a Judas, Judas, mon quoi Zalaki n'a qu'à te le marquer. Oh, y'a Salah Bangoba Panza maison mère. Ah! Et Zalaki n'a Judas, mon quoi. Y'a Talakou. Judas, on est y'a Talakou. Yene mouta provoka, balongwa na maison mère. Yuda wana ya talaku, yene mouta sala ete, basala oba bengi na kombo ya le markir. Après ko longwa wana, le markir e panzani, kaka yuda wana salaka jite makasi, eloko wana. Ah! Kaka yuda wana salaka jite makasi oya mesela talaku. Agitation na ye, eko salaba eko kabwana. Moi, je suis Jésus de Nias, le Padre Fere Gola. Et c'est là qui est passé. A Nias qui est dans l'orchestre, il est dans le bandaboué. Confie au nom de l'idée qu'on propose Fere Gola. À côté de la quartier la terre. Tel est ce faire dans le quartier la terre à Zoyemba. Moutounio soit la musicien à quartier la terre à comment mal à l'aise. Ah! Moutounio soit la musicien à quartier la terre à comment mal à l'aise. Agitation! Poba moni nzambe alo yembo akote li bango na kati mbala moko confie lomi da silika lobi bana nanga nyonso bazao na quartier la terre ba yembele nga banzembu na monotonie. Ah nazo bandelisa banzembu ba bandela nzembu ya Sylvie vi wo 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 avion le kanano pona zage sika ba avion nazage sika ba avion avion le ka.
quartier à quartier la terre. Bah n'y a pas bois que la fer est malade. Bah n'y a pas bon mis à fer. Confie au nom de la bande de l'Isabanzé Mounion son akati à y'a quartier la terre. Bah zala agité, confie témoin. Sylvie, wow. Sylvie, belle, boma. Frère Gola, n'a cinglé mon quoi pembe. Azoué mana katia ba danseuse. Vraiment, et pas ça qui quitte au Makasi. Mais, arrivé na yé, faire à Kogagi jalousie ou anate. Pour faire à Kogago Vanda, et si kaba yini bazate. Jésus de Niance abimia kego sala yé boulot. Nzamba elobi, chaque chose a son temps. Tant que faire rigole et salut orchestre na yé, le lobaso ben abiso ba goloua, balandi ya Jésus de Niance na sima. Au sentir que, ma solo nyonso et simba. N'a écouté la vie à faire. Banda faire à banda, tikino à lelo. Bitumba nyonso faire à zokuta nango. Ezaka mungongo na ye. Ah! Ezaka mungongo na ye. Mm. Faire à l'obité. N'a bengi sabande konangai. Oto nyoko mana bango. Lelo bango bazali sou n'impactite. Abengi Bill Keaton. Ah! Abengi Babi Ndombe. Mm. Abengi ba Serge Mabielo. Abengi ba Sele Yo. Alobite. Nanzela y album o dynastique. E koki ko pesa makambo e sali sikse. Ba ninga nanga ba zonga na top. Agitation o yo fer akouta nanga nanga na quartier la terre. Aye ko kouta nanga ngope. E pa ya. Ba collègue na ye o ya sangisaki. Moko kati na bango abimi Judas. Ah! Moko kati na bango abimi Judas. Makambu bosololi na kulisi. Ya ye ko bima na television abandi ko puata yango. Omoni biso na bamboka oyo batu bakoka selokola nga na ebili solo a Congo te. Na ebili solo a Congo ko le quand même batu belé. Ponga na koli na banlie. Na mapango eza polele. Mwanu akoli na lupango eza polele. Aye baga makambu nyo suzo leka na mokili. Me mwanu akoli na klotiri. Kwa ye ba makambu eza tre difisili. E ba tubaka mwaka. Azo beta masolongo kitoko boye. Azu ango wapi. Yaza Jezi de Niance. Aza le padre. Aza moto ayambo. Eliko loba ete. Na mungongo na ye. Ba misise nyonso ako interprete bino. Ako yemba ya bino kitoko. Me bino boko wako yemba ya yete. Devoir eko za la makasi. Papa, omoni nga tangu na beta kama solo. Naza mtu wako sakane late. Natamboli makasi na mboka oyu. Natamboli na bazamba oye zanga nyama. Natamboli pe na bazamba oye zanga banyama. A l'époque na zweba na 2011. Na lobite. Fona kite mboka oyu. Na kende tazini nzela makolo. Ah! Na kende tazini nzela makolo. Na leka na zamba moko bazo bengango. Zamba ya munene oye leki ba zamba nyoso. Bazo bengango zamba ya Amazoni. Mm. Na zo peso siko babi logo kompone nivou nangayi. Tomate adresse chez Djonga. Bole la kitro. Oh, esika ya bino moko ezali teboye bake Djonga zuli bino solution. Azu esika ya ye moko ako fandi sa ideoloji. Esika oyo ba kongole tu. Bako banda ko yako kutana na ndenge ya defuati. Chez Djonga de. Chez Djonga de. Awa boko kuta. Biloko nyonso bolingaka yako tumba. Lokola ntaba ya kitoko pelengi. Soso yako tumba. Ngulu yako tumba. Poisson yako tumba. Yes. Sengali ko ebake, che Djonga de, bafongo la kako banda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance zali ko lala, adresse zaka kase moko, che Djonga de, weekend, boza deja ya ko sepela, po awa, ambiance lala ka awa nandenge ya defuate. Chaque vendredi.
vendredi. Boba na kozwa Suzuki Luzub 4x4. Yende muta ko sepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, eko banda ko zalande CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya deux fois te na ba kunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka bisanga ndebo kozwa les grands chanteurs. Emel alias de Mingongo. Yende muta ko ndeko palo la awa boko sentir betoué baou différence yena. Tele mone namiwa yanani. Che jonga de. Malolo. Oui frère, babi jonga. Futur, futur. Nous te reçons la 50 boîte. Le tatakine, che jonga. Soko ngo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chejonga de yangonde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit non mon mais c'est quoi qui ça n'a chef ma mère m'a passé les na qui se parce que ma mère nous m'a trop sur la piste. Pharmacie et puis na saliba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro ressources et puis préparation ba cosmétique thérapeutique naturelle na zali ko œuvre dans laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire MMC spécialisé na production ya ba phytomédicaments c'est-à-dire ba kisi ya partie ya ba nzete na biso ya Congo ba kisi nyonso o bozomona awa na CRMTA et subir bah essai toxicologique et puis bah essai clinique oh ils ont ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi bah étude ibéné et puis bah qui si on est dans la CRMTA ils allent homologuer la ministère y a santé c'est-à-dire ils ont la autorisation d'ouverture et d'avoir autorisation y a mis sur le marché le niveau y a Mboka et puis les bandes y a Mboka bah qui si on est dans produire la CRMTA. Et oui, pour maman, n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres. Alors, les bisous, na ba tradi thérapeute, ou ba naturo thérapeute. Et où y a un bisous? Donc, il faut. Ah, voilà la laboratoire, mais ici, docteur Pichou Tonnelle, y est des savoirs. Bah
balobi tout bon sur la terre les salles s'y fêtent. On tient colis lelo partout dans le monde, lobby dans vos bases. On tient lelo à Paris, lobby dans Kine bases. On tient à Paris, Moutetaz dans les. On tient le babi Emmanuelia, hein? Les salles s'y fêtent. Y a Yemei Emmanuelia. On tient colis lelo lobby dans vos. Donc Yeba Valeria Emmanuelia. Si y a, on a une revue de loin. Tiende langana. Les salles s'y fêtent. On tient lelo lobby dans vos. Ayona. Bana mokili mobimba bana Afrique du Sud bana Paris donc il y a 5 continents nyonso bobanga te so monika agence fret ou eza ya fondation de salisi ya emamea tchabilo ko lelo lobi ozui ah emamea quel miracle quel miskit tala kosia photo pesio biso na sapuna fret na biso tuke na markade na Satorus emamea fondation de salisi fret tuke tutie biloko na biso wana tukuzwa ngo nanga tutseri ngo nanga pe tukukutira ngo ndako zana conscience ya fret fondation emamea tia biloko na yokuna ukuzwa ngo na kisasa ukuzwa ngo partout ukuzwa pe na poto uti na amerique ukuzwa na amerique uti hier na france ukuzwa pe partout uti na congo ekeni na poto uti kuna ekuzwa makaka emamea fondation de salis. Tantôt ça bino fondation pour bangoba bandana biso na fondation depuis kala. Ti le lot comme ba immeuble azaka kawana na biso. To e bino emamea fondation fret. O fret ta kabilo kono wapi? Ko ti saka biloko wapi? Sa ka ba 2 ans 3 ans pour koma olembi mais awa nde makambu. Ah bata pa nde to zo linga pour makambu e kende liboso. O che biloko ne lelo o zino bi. O che lelo o ju lobi. Nga la komanda ki net na nga lobi lelo na zwi. Yango na lati. Ah oui to za musikate. Na France, na France na ri markate. Bana chateau rouge wa makam na zo lobi la. Bana chateau rouge wa makam na zo lobi la. Biso e ratakate. Frete biloko lomi tuka lomi. Koti na kati ya zamba balobi na zamba wana soko bimi oza mobali yaya na kati ya zamba wana na mona bibemba ba chinois eloko wana ah! Na mona bibembe ya bendien eloko wana ah! Na mona bibembe ya ba noir ya mindele ya batu nyonso me loko ezo kamusangai bibembe tandami ya batu o makase sila kia soko asuko tambo la te azwi fievo na nzela po kuna na zamba wana soki bozo kota Bobo bima Panama, Ozolanda, Bobo bima na Panama, ezalaka boye, très difficile, batu bakende tasi ninze la makolo ba yebi. Mais si kon zotala, bibembe koufi, lion akoleka, banyama nyon so ba zoleka, mais lougo ezo kam sangayi, egla zolie bibembe. Ah! Egla zolie bibembe. Ah! Egla zolie bibembe. Nga lobi, oh, nyama waza za compliqué, hein? Ndenge nini ba lion ba leki? Ba elefant ba leki? Me egla liye bibembe. Egle soka zo tambola. Alukye bembe na zamba wane Amazoni ya golia. Amoni ni ama golia zate. Soka kute na nye. Egla liye gana nye. Ah! Egla liye gana nye. Na yebi ni ama moko na moko na mboka oyo papa. Ngana mona egla kangi drone. Drone ezo filme likolo. Aigle zou eleka ake kokanga drone. Mathieu Bonché. Lelo batu balingi ba bebi sa dynastique. Ba Goloua, tous à la mobiliser. Ba Goloua et Jésus de Niens, le padre Fere Gola. Tout élément dynastique. Ozala, ozala te, dynastique ko Simba. Dynastique ba sali yango par amour. Na bolingo. Ya babindombe. Ayoka na kali suste azonga. Ya jidete azonga. Tela sele yo. Tela komi kiti sa sele yo nenge sele yo azongi. Ozo mona. Siko yo. Ngana yo ki album ya mesela talagu oyo. Na tika liko mona ye plasa buwa ki. Le roi de la forete. Ah! Na yo ki album ya mesela talagu. O tika liko buwa ka le roi de la forete na mampata. Na album na yo. Me oye na dynastique. Oye ko s'impose. Babu waka le roi de la forêt, papa. Boni bweko. Pourquoi zo luko bimisa ba tumabe? Papa, toba nako bimisa ba krinyon sa oyo bwa ke la wera. Na banze muna yo. Me ko zala pasi. Ozo ka Mathieu Bonché.
Nena yango wana na lobite Judas atekaka Yesu. Yope Yesu zala très prudent. Olingi batu mais batu balingi yote. Liko pao ya kokwe isa fe regola Jésus de Nyansi le padre Montoya Yambo. E banda le lote. Ah! Ma foute la batu na bambongo. Po ba kwe isa fe regola. Fere c'est un papa bonheur pour na Congo. Musicien na biso. Ayiba kate. Oyoki sangote. Ah! Oyoki sangote. Disque d'or ya mouyibi. Ah! Ane o yego si la te bako kanga musicien moko ya mboka na biso. Ah! A volé. Ayibi disque d'or. Ozo mona. Bibi misa grand. Maintenant nous bokomi une étape à gigranté. Ah, fere, fere lo bagate, fere. Biso toza to go lobe la yo. Trésor Congolo, tigela nga charge abata maboma. Ah! Trésor Congolo, tigela nga charge abata maboma. Charlie Prince, botigela nga charge abata maboma. Marc Aouz, botigela nga place abata maboma. Liboma nyo soko yako leka aloba mabena kombo afere. Akuta na pena liboma ya suka. Ah! Papa, ngana za liboma ya suka. Nakoko sima nye na maboko na bambiyo. Ah! Nakoko sima nye na maboko na bambiyo. Naza liboma ya salite. Oh yo kapena ya fulu, oh ya liya kaba nye nga ye yo. Tozo kanga muhibi na ane oyo. Ah! Tozo kanga muhibi na ane oyo. Azu ya ye diske dor na Sony. Ya album na ye. Jezi de Nyansi, na yebisaki yo. Nzembu oyo yembaki ya prison, eza revelation. Ah! Nzembu ya prison yembaki eza revelation. Bayini nanga baluka kanini na bande konopi ya wenge sala attention bayini bazana kati ah tomoni bango sala attention nzembu wana ezaka pona bayini libanda te na yakati ndaku bazali le padre nzamba batela yo olongola nga souci a madilu eloko wana ah olongola nga souci a tabulei olongola nga souci a pepe kale. Olongo la ganga souci à Madilou. Olongo la ganga souci à Dido Yongo. Yemo koutou mwana na ye yongo nani komu na ye. Dido Yongo mwane komu ne zaga nani. Lola. Lola mwana abunga. Zwa pata Lola koko tse la nga yata na dynastique naba nago senge la ba musicien moussousou. Bon, asala nan mupanzi. Papa olongo la ganga souci à Pepe Ndombe. Fere. Na pesa yo nini. Le patre na pesa yo nini. Révélation Nzamba ebisi nga boye na tuni Nzambe date le 24 juillet fera zobeta le 24 juin tata pambola yo fera zobeta stade des martyrs na tuni Nzambe Nzamba ebisi nga lobi ba porte ya martyr tisikweze ya gokangama. Ah! Apesi Jésus de Nyansi Fongola. Soka sili siko beta martyr. Akanyango ba kadena makambo esili. Eloko wana. Ah! Ton lingi siko to kanga siko yo stade de martyr. Ezali sou makambo te. Yako renvekse. Te. Kiti ba renvekse akayango te. Ndaku. Soka zana biloko nango nyon swa kato nyon deplase. Fo kanga yango. Tata pambo la fere gola. Awa na minito yo. Toningi to kanga siko yo. Stade de martyr Fongola. Pardon Jésus de Nyansi. Sepe lisa ba na mboka. Basi lisa ko range instrument. Avant deja une semaine. Pour nasa na posa fere. Pardon. O matana podiumi. A partir ya 12h. Pour. Toko zalapi na poso bete la biso ba ancien sexe. Toko zalapi na poso bete la biso biloko akala. Papa, netinge loko na linga ke zangate. Mame. Oso mone loko na nango posa. Ezangate ba kajou de ekolog. Ezangate ba Zazu. Ba Jack Pemba ba Zazu ezangate Jack Pemba amour na yonzo ke zalaki nango o baba ba maître Serge Mundu ah
Kolamba fufu na esprit ya ekolote. Okoya kote bisae. Entan. Maître Serge Mundo Sekiyo badie tebi. Ozolanda. Toi na posa mouto ego se la biso komedite na kacha stadi. Toi na posa miziki. Papa, yonen zamba lo yembo. Le 24 juin. Bo kita bo mata. Hein? Tala ba prophète amiyibi oyo. Ah? Tala ba prophète amiyibi oyo. Papa, yon mouto sala stadi. Yo muto tonga stade vieille batela mbanga pour en faire na kosambwisa yo na robimisa kimuyibi nyoso akala na yena ngoti lelo ah na robimisa kimuyibi nyoso akala ya basuzi na yena ngoti lelo boni boyeko yo muto komisa tala omoni babiloko na bina ba monotoni wana o composer nze muno akitoko me vwezo boma yo Nzamba pesa nga mama tina na tina. Ah! Nzamba pesa nga mama tina na tina. Mosungi na ngaye. Na kacha tono, tona libulwa nyeyi. O mutazo ye mbabongo. Vie, sala attention. Na ferro rosuka mabe. Togo beta le 24 juin. Pe togo sala sikse. Na kombo ya profeti mokoti ya mboka oyu. Po nanga naba profeto za miyibi. Ah! Nanga naba profeto za miyibi. Mutago sala plein. Faire go la peau, mouta pese mungongo, mouta pese musique, mouta pese population, mouta pese ba fan club, mouta pese ba gaulois, et ça bobele nzambe, et ça prophète mokote, papa bino bo gafé trou na mboko yo, bo gafé ma casse na mboko yo, mozo ni wako tele me la stade moi na mai, to yebi stadio yo kote la kapoza ndeko na mungala, ah, me mozo mouna basala nzambo yo, Konsala masekite ba proteja ka bata bikolo na bango. Na ebi sakayo matye boncho mwona mboko so ba kangiyo. Tune kolo magistrat, tune kolo ya avoka, o tuna na plenya na yo. Soro mouni ka bango nyo so ba sere tuve kolo moko, sala attention na bango, babo miyo. Azo so, asutena ki stadio anati, papa. O soutena stadio liya mbanga ba tuba kufa. Ah! O soutena stadio liya bato liya mbanga ba tuba kufa. Zelo mwona stadio professionnel. Oh, comme on a Jésus et Nyans, le padre, a goye manabana na ye, l'impérateur de la rumba congolia. Papa moutoua kosa yote. Fere, azana mbongo. Fere, azana mapangu. Fere, azana mituka ya soin. Fere, azana soin. Ba pesa biso ba mbongo, ton lia poto to déstabiliser via ferre. Ah! Ba pesa biso ba mbongo, ton lia poto déstabiliser via ferre. Ba pesa biso ba mbongo, poto longo la ferre numéro 1. Ya musique ya rumba na biso Congo. Ah! Ferre, azali kolo makasi. Papa, na zongi si on a place na yo oba longo la kiyo. Mouta o kitango azati. Aucun prophète o akote le melayo. Nga moko, naza prophète numéro 1 ya ba goloa. Et le Kouana. Ah! Mon père spirituel numéro 1 à Bagoloa. Au long de l'angoté. Et mes ponda. De la boss. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. On est arrivé presque à la fin. Et merci à Aimé Ponda, Batindi Bamongote. Et n'a pas fait merci à l'artiste matadien. Donc, on va saluer Nzimbo qui toko pété pété. Dédié par les jeunes Lyon Mavemba, les boss depuis loin. Tout là, c'est ma boudou, mi marambo. Bien. Essayez matadien, le Kouana, c'est Robeta. Ah! Est-ce que tu as dit que tu Robeta? Abete là mon patron, ma vemba, autopesi bambote. Mais ça n'a pas problème, il était mozal, il peut les padres, tu peux bête, ça passe, hein? Bon, autopesi, il y a chance. Voilà, merci beaucoup, merci à Juma Kebe Boss Live depuis Lukapa, Mokonza Diama, Dr. Pito Kamanda, bah, merci Ebele, et Boyambaye na Istanbul, bientôt là, grâce à notre DG Eric Mwamba. Merci à Dr. Pichu Tondele. Dr. Pichu Tondele, tata. Merci, c'est Moraïde. Dr. Imoraide sil me biso ba tozo li atesege imoraide go risque zonga. Merci beaucoup à Nzamba Loposo, docteur les bourgeois et na bo sanité, bienvenue Vangasele. Yassam Koukou le nécessaire et merci encore Nanani Marichal Souveillé ça depuis Dallas Auta la biso venanga landu muzinga mo konzare. Merci des personnes. Tesangai. C'est ça, Patioti. Yango Ilobo Kanzambi. Ah, mais Nazolia te, Sexi Lelo. Ogolia. Naebisio Ogolia. Ogolia n'est pas ka pa unis chibanze la fleur du jour. Ogolia. Tata Pamola, Koko Dema. Bisika Bizouamio. Apamola, manager international, intelligent. Dieu merci Gitumbu. Papa Nani. Steve. Steve.
Steve Labe, tata pamola yo Steve Labe. La gloire de Kesa Kimi. Kesa Kimi, atindele biso Steve Labe. Bon, Steve Labe avantage za po azo zo zo kota mbala mo. Kota mbala mo. Bilo ya soko kwa linga. Logo ya lo ran soko kwa linga ga. Ezala teke gloire ke no luka Steve. Ke ya luka ite po Steve ye mo kwazali. Ezo kota mbala mo. Précis balancer biloko. Igati Bakika, merci à vous. On se retrouve la semaine prochaine. Merci beaucoup.